Yo bobengaka soit disant azalaka mutu azalaka mobali te. Omona basi akomi mobali ya Ursule ndenge. Omona basi abimi na Grace Temo ndenge. Ndenge. Te bo changer langage te botika Fally kaka nde botika ye wana. Bo traiter pe bureau na ye bureau bolobaka oh bureau ba pede. Botika bango bazala bongo. Nalingi mutu a changer te. Ebongo tala mobali lokola Fally nayebi so ya mobali lokola Fally akokelela mwasi. Yobi ba butu boni basi basengaka Fally. Fally carnival. Mais bango tandis que bango olie basala promotion ya film c'est comme ça nde bakoma bakoma kosala Bolokoko azotinda biso Bolokoko azotinda biso tala na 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 ba émission na bango baotya miniature ya Bellevue eh. Mais nga nakosala émission nalobi makambo na ngai ketya miniature ya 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 ndeko na biso Sila Poil. Omona yango te ke bango basala basala propagande ya Bellevue makasi. Mais oui mais sœur na biso si le faut ayeba ngo aza entouré na ba na ba na ba na ba na ba famille libota ce sont des familles libota parce que tout le monde est famille libota bazokosa kosa ye koto azofinga Karine ya Mado bazwi miniature ya mama na bango atie omoni te na commentaire bakomelaki ye mpona 5 ans ya Ursule te oyo Fally apesi est ce que biso moto otindaki est ce que nalobi est ce que biso mutu place Ursule na Fally bayebana biso tozalaka aza petite sœur na ye ya aveni moko oyebi eza histoire eh? tovandi na Bianca mo boye aveni mo boye tovandi na bato omaiki boye na baveni mo boye tovandi lelo alobi na ke poto na bi atika ah, na récompense taomaka kabela yanga ata mai pwani eza babilo moko ezanga motu na makolo bayaka nango na internet na age na ye aswanela lupango asombi banda na tia ye na internet ti lelo aza na mabele nini nga na ndaku te na ndimi sikoyo ye aza na ndaku me wapi yango omoni ke eza babilo moko eh, eza babilo moko boye nga naboyaki nanga epuis ya mibale oza na chance mpo tocapture video wana te omoni nga nayaka na tv mpo na kofinga bamama bato te nalobi ya suka nalobi ya suka ya suka nalobi boye tendance kotanga nkombo na nga te Et puis ndenge oza wana otikali culpabiliser vino mombo yo moko oyebi tofingi mama ya biso mama ya biso alamba fufu apesa yo mama na biso oyo abandaki ko effort napesa parmi bakoko ya modero na ye tendresse aza na kati na ye aza na kati et puis parmi bakoko ya modero Deborah Bishika petite sœur ya tendresse Jerry Kobetox a façonné donc nga na omoni ndenge oloba wana okokoloba te nga naza mokitani nalobi nga na créa bango napesa bango cope lelo balala nzala te baosala misala vrai papa yango wana eh, abi fo fandaka kimia bango na bapomba fo bayelako biloko bakuikui bango fo bayelako biloko parce que oza parmi bato oyo mpo obimisa bapomba bakuikui oparticipa mais soki bazo reconnaître valeur no te parce que oza donc euh, ozo pese te quoi nani kombo na ngai etangama nazolesa bachaîne hmm. est ce que tendance alesa bachaîne chaîne na ye moko nanu kutu mikakatano mpo etalama bo sikoyo bachaîne mosusu bayambe nano na bachaîne mosusu na komona ndenge azofingo boye ndenge okende yango bongo eza par rapport kaka ndenge osala Karine Yamado oye kodefendre Karine Yamado yango cause yango wana non Karine Yamado ezali naloba yango chaque fois c'est la force de ma jeunesse ba Karine Yamado ba Baby Donja ozo comprendre ba Sylvie Mampata ba Karine Schengen ozo comprendre nga lelo napesa modero bakoko mais yebisa tendresse apesa mais papa lobe koko aza mokeli yo ata olobi no ndeni bato bayebi ke nga nakela yo mais oui il faut reconnaître yango mais il faut reconnaître yango nana ozwa succès te nga na ye mpena batya biso na mese batu na mese google nga na tendresse na aleki eh, ngai eh, nga naleki bana nyonso na bimisa na succès nga ti lelo kombo na ngai etangama na youtube géri wana alobelaka fali géri wana alobelaka bellevie naza wana eza ba manque ya ba argument omoi na comprendre sere na biso eloko esue na bi atangaka kombo na nga ti eh, na bande lisu tendresse kotangaka kombo na nga ti nga nde Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend ba heure, ça dépend ba pays, place nyonso pe bovandi vraiment. Bato tout balingaka biso, biso pe tolingaka bino vraiment. Ça dépend ba chaîne oyo bokomona émission oyo, ba like, commenter, ekosala biso ba jolité. Bakokanga émission mpona yo moko te, partage émission, poto omoni intéressé mutu, kaka otindeli mutu parti na ye vraiment. Na plateau na ngai naza nga moko te, naza na kopa ba warrior, papa kulutu ya famille Libota vraiment. Si je suis même moral avec Montréal, senga sala entrée champ ya invité na ngai vraiment. Pourquoi ba warrior, bonjour. Bonjour Biaka Zanga. Papa kulutu famille Libota. Papa kulutu famille Libota, bonjour à toi aussi. En tout cas, tovanda boyekala. Vraiment. 2024 tokutani lisusu. Oh yeah. Et puis première émission. Vraiment, famille Libota. Nobwakami hein. Ça va hein? Ça va hein? Kitoko. Bafika ko na soni hein? Ah, papa kulutu tika bafika ko na soni yo na soni. Et puis bakasi lokwa bakabola nga na yo. Jamais bakobate. Ah. Na biso badesina oyo na nga na mbeto. Mwasi na mobali oyo wapi? Tobota déjà tosalaka nayebisi yo. Voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso boolanda biso. Surtout nabengaka famille Libota, famille oyo ya ngai oyo bato ebele balingaka kaka Jericho Betox oyo babloke ye. Belvi Kandi abloke Jericho Betox. Jamais bablokaka nde bablokaka nde basenzi. Basenzi nde babloka bango, nga na mosenzi te. Voilà, moi nalingaka sœur na nga Belvi Kandi. Nalobaka chaque fois Belvi Kandi aza ini, aza ini edo. Ici Pechang aza Merci Johnson na biso ya Congo ba botikali par rapport à âge so boza ba mama passe eza problème te. Donc baza fierté na biso. Et puis koko ba warrior molobeli ya Fally Ipupa parce que Bianca nga nayebisaka bato nalobelaka deux artistes na mboka na biso, Fally Ipupa et puis na Belvi Kandi. Donc deux stars na mboka na biso oyo baosala mosala makasi, oyo bazosala makambo ya danger. Donc fierté surtout na cinéma, Belvi Kandi azosala fierté makasi. Nana komobenge mama industrie ya cinéma. Parce que tozela bato oyo na mois moko asala 4 films. Tozela bango parce que Belvi atia devoir yango wana, mois moko asala 4 films. Semaine na semaine eza na film na yango. Yo mpe bazoseko babolobela Belvi, mais Belvi ata épisode moko na apesi osala te. Bon, omoni wana eza ba manque ya ba argument. Omoni na comprendre sœur na biso eloko esue na bi atangaka kombo na nga ti. Na bande lisu tendresse kotangaka kombo na nga ti. Nga nde naza mokeli yo. Ata olobi no ndeni bato bayebi ke nga nakela yo. Mais ye moko azo reconnaître yo. Mais oui, il faut reconnaître yango. Mais il faut reconnaître yango nana ozwa succès te. Nga na ye mpe batia biso na mese batu na mese Google nga na tendresse na aleki. Ngai nga naleki bana nyonso na bimisa na succès nga. Ti lelo komona nga etangama na YouTube. Jerry wana alobelaka Fally, Jerry wana alobelaka Belvi naza. Kombo na nga etangama nazolesa ba chaîne. Est-ce que tendresse alesa ba chaîne? Chaîne na ye moko nanu kutu mikakatano po etalama. Bosiko ba chaîne mosusu bayambe nano ba chaîne mosusu. Mais komona ndenge azofingo bo ndenge okende yango bongo eza par rapport ka ndenge osala Karine Yamado oye kodefendre Karine Yamado yango cause yango wana. Non, Karine Yamado ezali naloba yango chaque fois, c'est la force de ma jeunesse. Ba Karine Yamado, ba Baby Donja, ozo comprendre, ba Sylvie Mampata, ba Karine Schengen, ozo comprendre. Nga lelo napesa modero bakoko, mais yebisa tendresse apesa mais papa lobe koko. Kwa uta pa papa lobe. Amoni sikoyo. Et pourtant tendresse mpe moto ya théâtre. Mais apesa ata papa lobe te aza na Londres kuna apesa ye koko te. Mais nga nasala effort, napesa parmi bakoko ya modero na ye tendresse aza na kati. Na ye aza na kati. Et puis parmi bakoko ya modero, Deborah Mishika, petite sœur à tendresse. Jericho Betox a façonné. Donc nga na omoni ndenge oloba wana okokoloba te. Nga naza mokitani. Nalobi nga na créa bango napesa bango cope lelo balala nzala te. Baosala misala. Mwe papa yango wana. Abi kofandaka kimia bango na bapomba fo bayelako biloko, bakuikui bango fo bayelako biloko parce que oza parmi bato oyo po bimisa bapomba bakuikui oparticipa, mais so bazo reconnaître valeur no te parce que oza donc ozo peser te quoi. Nani yango ako reconnaître valeur na te bonga na kovanda boye ete nga na muta nzala. Nga na bato lokwa mama Mamicho na Monaco aobenga yo chaque mois provision esili. Je reste ofuti palais. Mais yo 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 Bon, eza problème te. Est-ce que eza problème? Est-ce que nasi nabenga deya Tendresse na yebisa epesanga chambre nonala? Nani akobokola nga? Nani akobokola nga? Omoni, alobi na émission, nalobi bien te. Et puis na ye na ye mpona korépondre ye te. Nga nasimba nye boye, nasimba masuba boye, me natikala kotanga komba ndeko na nga wana te. Yaki etanga komba ya ndeko na nga na te kwani nasimba ngo mpona bolingo ya kibomoto. Ye azolala na mbetu, nga nalala na se na hôpital awa na Éthiopie awa. Ozo comprendre? Donc nga nasala yango na bolingo. Soki ye azolobake bapomba bareconnaîtraka nga te, bakuki bareconnaîtraka nga te, eza problème te. Eboyeke nga navandi, navandi, nazozela loso ya moto. Mais soki mpe kotala yango mpe boye, vraiment na logique des choses, bo aza reconnaissant te mpo kokóma deya kosimba toilette ya motu, masuba motu, mais ye azo reconnaître yango to avanda na TV po afinga. Et puis ta bebe, biloko bayaka nango ya géri, lakisa ndako na yo. Nga mpe nami filme na ndako. Ndako ozofutela pa bato, mokolo mpango akolamuka mpe nateki nanga lupango, abengani bino na baage na biso na bango, parce que nga nga na ye kaka une année na bandeli yango lisusu, na bandeli yango lisusu. Mwa 1979 atika kokosa 81, kokata age na katikati boye poye te. Atika biloko wana, toyebani bien. Ah, et puis azokotisa Nico Shege na makambo wana. Yo géri, yo Nico Shege akobeta yo. Omoni, omoni, moto azalaka ba esprit ya diviser pour mieux régner. Nga na Nico Shege, master na nga. Et puis ntango toyebana na Shege, ntango toyebana na Shege, ye aza na Point Noir. Ayebi kunde oyebani. Sikoyo Nico Shege aza grand frère na ye, mais abima pa grand frère neti abima pa na nga. So aoswanisa biso na Nico Shege na ndeni ke yo, yo Nico Shege fa beta o jamais. Nico Shege, c'est mon frère, akota makambo wana ti. Ozo comprendre? Mais batika badélire ezanga ntina. Et puis ye azoluka yeba ndako na pwani alingi na mekise butu moko. Mais sikoyo oyebisanga, oluka oyeba yo mwana mwasi, oluka oyeba ndako na pwani na intérêt nde tovivaka mutu na mutu. Tozalaka na baprésident Bosco. Ah, le mosu nayebi mpe place avandaka te, nayebi kaka avandaka na commune boye. Na okende vérifier vie na ye na ye baplace avandaka po ani. Eza babilo moko ezanga mutu na makolo, bayaka nango na internet. Na age na ye, aswanela lupango asombi banda na tia ye na internet ti lelo, aza na mabele nini? Nga na ndako te, na ndimi. Sikoyo ye aza na ndako ne wapi yango? Omoniki, eza babilo moko, eza babilo moko boye. Nga naboyaki nanga. Et puis ya mibale, oza na chance mpo tocapture video wana te. Omoni, nga nayaka na TV mpona kofinga bamama bato te. Nalobi ya suka, nalobi ya suka, ya suka, nalobi boye: Tendresse, kotanga nkombo na nga te. Et puis ndenge oza wana, otikali culpabiliser vino yo moko. Oyebi kofingi mama ya biso. Mama ya biso alamba fufu, apesa yo. Mama na biso oyo abandaki korecevoir yo ntango totourne mpa na biso na tanga kuna na bandelo, kofingaka ya makelele. Ozo comprendre? Bafinga, afingi mama ya biso, mais azwi bango baza bato ya makasi. Olongoli video, olongoli parcelle pano okati, osali so montage, okata émission po. Ok, nga nde naza awa, mama ya batendresse aza mama na nga, ayamba nga, nazala na personne papa. Nakoki otouche ma parent te, jamais. Ata kutu kanda eleki nga ndenge na tata nga kafini nga ndenge, nakotouche mama oyo yanga te. Mama na bango wana oyo azalaka chaque fois ayebisa nga: "Papa, kengela leki na yo Tendresse." Mais est ce que mama avandaka, ma azwaka temps mpe ya kotala? Te, mama atalaka nde biloko wana te. Ndenge nayebeli mama, omoni mama, mama so amoni meme aoloba nanga bongo na TV, mama abise efface video wana. Tala, omoni, na vie bato ebele bakoki kosalisa bato na vie. Omoni, omoni, moto apesaka ata kopo ya mai to moto apesaka yo nzete, obomela nkoi na zamba, koluka te okata nzete wana. Ntango ye wana te, bake ye mpena nga mpena na ndenge naza boye, nga Tendresse akobokolanga. Omona babiloko nzela na nga mona wane, naza parmi mwana oyo mama na nga kotanga esika alobi mwana liboso azalaka sacrifice ya famille. Naloba yango chaque fois na TV. Na ndako na songo, moto atanga ntiki moto eza nga, mais sauf que barecherche na nga nasala, nabima intellectuel. Mais mpo na nini nakotaka esprit ya commerce trop? Place nyonso mama na nga aza, toyoki kosala commerce, toyoki kosala boye. Nabunda nga, navanda na baleki na nga une année, papa na mama baza te, nao gérer bango. Ye mosusu batendresse na batv basala biloko wana ti. Ozo comprendre? Eti lelo naza responsable. Omoni, so problème eza na famille na biso, première cabine eza nga. Ozo comprendre? Donc babiloko moko bayaka yango na batv ya kodimine bato wana. Donc mpa na ngai eleka te. Nabi kaka ke nabona nga na komona. Mais ye mpe alobi ate azobanga te, azozela yo otanga abi avant yo otanga komba papa Oseya ye mo déjà. Bongo ete nga natangaki kombo Océan. Nga natangi kombo Océan. Est-ce nga na totika tobimisa Océan na makambo wana moto ya bato. Natangi kombo Océan. Tomoni ko perdre. Yango moni opesa pe tendresse conseil avant osala émission komela eloko te. Il faut éviter tendresse komela eloko te. Émission no finga mère na biso no kati wana omelaki eloko. Je te connais très bien. Omelaki eloko. Eh, tika komela biloko omelaka wana. Esala bien te. Oza nde na chance mpo video wana ezwami te. So video wana ezwamaki, olingi osamba na bana mama ya biso na nga te. Olingi osamba, kindeko wana elingi ekufa. Nga naza te miss lolo afingi mama ya intel batiki ye. Nga so tokofinga na finga na tofinga biso bato. So touche mère na biso, bana ya libota na biso, bandeko ya mama na biso osamba na bango na porte te. Parce que mama biso asimba micro te. Mais oza na chance mpo bakapturaki yango. Obiki mpenza ke ya soso apengi. O comprendre? Obiki mpenza ke ya soso apengi. So olongolaki yango te, tonga tomona ke ya YouTube ebimi libanda, kindeko yango mpe ekufi nango. Po nga nde nayaki awa na touchaki ni moboti na ye, na touchaki, nalobaki nde na bona nga na kombo na nga. Na construit carrière na nga banda 1997 ti lelo po nazala Jerry Kobeto, nazala papa kulutu ya famille libota, nazala koko ya ba warrior. Alors nako permettre te mutu moko boye mosusu oyo nga napesa lumière na internet, napesa lumière na mosusu théâtre pe lelo soki tobaki tendance to bando osala théâtre, est ce que ozala sur na place na théâtre? Aza na place na théâtre te. Mais bien merci Gérald lakisaka, asimbisaka ye micro, nasimbisaka ye mpe micro, micro makambo aosala wana te. Ete bana nyonso nga nabimisa, nabimisa eza bana bafinga bato na TV. Mais ntango azoloba ke nani oyo nani te, tika biloko bobimisa, omoni bango na kati ya bemission bayaka kotangatanga bakoma bato. Nayoki ndeko wana abengi nga na TV. Moi Jerry nalobi boye, je suis responsable ya nga. Nga to namoni na famille eyindi, nalukaka namibonza, na sacrifie, namisacrifie mpo na famille. Omoni nga so na na ndako baleki na nga baa 30, tolala bango ndako wana. Ocomprendre? Eh, so makambo aoloba wana eza na sens te. Makambo aoloba wana eza na sens te. Na comprenaka te, nayebaka pe te. Eza internet, eza na monde moko ya kosela bato makambo. Omoni ete eloko wana alobi oakoselinga makambo. Nayebi eza lokuta po. Preuve ane ndako wana azoloba wana, ndako wana atangi na TV, ndako ya bandal babenga ye ando akoya wana baosombele malewa balambeli alie. Oyebi niveau ingratitude oyo nayebi te, eza ye eza Zuma. Meme na tie Zuma témoin, Zuma ayebi ndako wana. Zuma faut ayebisa, ayebisa tendresse, ayebisa ke tika kokosa Jerry babengana na ndako wana. Donc na répétition so na kapela batambwisanga sango babengana nga kuna. Donc wana kokosa makambo eza na eza na sens te. Nga na bino tosala théâtre, nga ti lelo nazaka na théâtre, naleka na Biso TV. Nabandi kofuta Biso TV, nabandi kofuta Biso TV ça fait 2 ans. 2024 naoke 3 ans. Beta siko machine par mois eza na combien? Conseil noko opesa ndeko te, napesa bango conseil te, basukolaka na douche, babombanaka bato bamona bango. Et puis kovanda komona kovandisa moto okoa mwana Dorcas po aloba na yo te. Dorcas, Dorcas omoni ba Dorcas, Dorcas d'ailleurs alobaki aza dans la peau d'une autre. Eh, Dorcas lokola ya Gola mikolo atiki na komosala makambo mosusu, Dorcas a remplacer sikoyo ya Gola, mais a s'assurer ke bandokende na ba parquet kosamba makasi lokola ya otanga bakombo ya bato. Dorcas nanu d'abord na alobela affaire, yebisanga azwa nini? Bazwi ba rivalité na bango, bazala na musique, bayalinga baya nango na théâtre e na sasa ata moke te. Tokota mpe kaka nini mbala moko mpe na likambo yango vraiment. Mama, tokota mpe mbala moko kaka na mama ya likambo yango. Lelo tomoni théâtre na bakoma kozwa makambo ya musique, bakoma kokota yango na théâtre. Si si. Confusion ezosalama, donc ezoyebana te. Président Fally Ipupa asalaka musique, asalaka maboke, mama Nana asalaka maboke, to babelvi babetaka musique. Donc confusion vraiment na place wana ezoyebana te. Omoni problème, problème na nga eza nini? Omoni ba émission ya 2023, nalobaka yango, nalobaka babaku baza bato mo balingi kimia te, babakuk baza bato mo balingi trouble. Eloko bato bato eloko oyo esalami wana eza nini? Bango moko nde bacree eloko wana, bacree eloko wana na nini? Lokola bazomona obi bolamu ya mutu to mutu asaleli mutu bienfait moko boye, boluka bomona yango te, boluka. Boboma yango. Eloko ezo déranger ba bakuku lokola 5 ans ya Ursule te oyo Fally apesi. Est-ce que biso moto otindaki, est-ce que nalobi ya, est-ce que biso mutu place Ursule na Fally bayebana, biso tozalaka? Aza petite sœur na ye ya veni moko oyebi eza histoire. Tovandi na Bianca mo boye, aveni mo boye, tovandi na bato omaiki boye na baveni mo boye, tovandi lelo alobi na ke poto na bi atika na récompense toomaka kabela yanga ata mai nazwa ata mwana natia ye na poto. Ndenge Fally asali eloko wana, alobi ke Ursule aza mutu na ngai, tokoli na ye, amoni ndenge na bandi succès, ndenge balobaka naza zombi, naliaka bato, naza ndoki. Ursule aviva, tika napesa ye 5 ans aya komona événement. Et puis Fally alobi, Fally alobi bato oyo nabengisi nyonso, nakela bango poto, nabengisi bango mpate komona événement, kolongola chronique mwa complexe moko boye. Mais Ursule avoyageaki na compte ya leki ya Fally ya quartier. Eloko wana yango ya moto ezopesa tension na ndako, okomona ke président Fally areconnaître Peshanga leki na ye. Leki ne, kasi bakoli aveni moko te. Soki bato aza mwana Bandali, Fally boyebaka na Fally, po Fally na Bandali azalaki be na succès. Bandali mobima andobeta na talala, ata nga nayebaki talala ata te na Bandali. Peut-être oza na mwana Bandali, oza vena, parce que biso neti nga nabwaka ngunda na Bandali 1990, tokoti Bandali, naye kobima ngo na kitata. Donc eza bakwa misu na Bandali, kuluna mosusu mpa kotala boabi te oyo vie nde tokelaka etiko ntina palais avenue Gombe na 1990, avenue mabele ya baotongela stade Martyrs, baozala makelele ezobima avenue na biso na tovai na babandala. Po nga naloba ngo na TV, tata na biso asomba lopangu te, azalaka mal payé na époque ya Mobutu, enseignant, asomba lopango te, alinga mpe koyiba mbongo ya leta te, tofutela partout. Nga na kosala okia te. Tata nanga azalaka gouverneur na kala, tata nanga bakele otala boye, azalaka ne gouverneur o bourgmestre. Tata nanga azalaka bourgmestre, azala directeur de l'école na Mokengeli 1985, 86, 87, 89, kende kotala ngo kuna. Donc Fally Ipupa bakoli na ba Ursule wana, soki arécompense lelo, ale bino babakuku, bato mabe na Bible, boboma bato, bafano bapesa bango bakombo mo boye, basalaka makambo mabe ole basala promotion ya film. Tala bafilm ya mama na bango ezosuka na 60 k. Noki nzoto malili, ndeko na nga atalamaka boye te, aotalama lisusu te likolo ya nani. Il a, elle est entourée par des zombies et des carnivals. Mais bon, tandis que bango obi basala promotion ya film, c'est comme ça nde bakoma kosala. Bolokoko azotinda biso, bolokoko azotinda biso. Tala na baémission na bango, baotya miniature ya Belgique, mais ngai nakosala émission, nalobi makambo na ngai, etya miniature ya ndeko na biso Sila Point. Mais oui, mais sœur na biso Sila efo ayeba ngo aza entouré na bafamille libota. Ce sont des familles libota, parce que tout le monde est famille libota. Bazokosa kosa. Miniature ya mama na bango atie, omoni te na commentaire bakomelaki ye babi sikoyo elongi asila ye kosala nini na makambo ya Karine ya mama. Ozomonaki bazoyeba makambo basalaka te. Yango ozomona ngai likambo nazoba cette fois-ci, faut toyeba bavrai. Soki oza famille libota révolté, yaka kosenga pardon, loba ngai nasilikaki mpo Belvi nabengaki ye apesela nga mwana tonga, mbongo atonga ezalaki te. Po tala bato ebele bayina Belvi bongo. Mwana mobali mo babenga soki Gimboma, moniki namoni Gimboma na kamwe. Gimboma azoya kobondela ngai ya géri, nakota na famille libota, nalobelaka Belvi. Mais na kamwe, Gimboma na TV akomi kodémarrer Belvi à l'occasion de rien. Belvi asali ye nini? Mobali Natasha Boti, ye aza moto akolanda te. Te, nalobi. Azwaka ba ateka mwasi na ye, atekaka mwasi epa bata poto, ye moko aliaka poto, ati bana poto, apesi mwasi. Tala likobo. Et puis nazotala, naotala Gimboma, nazoka mawa. Gimboma na age na ye wana, et puis nayebi ye technicien caméraman, okomi liboso ya caméra ndenge nini oyo bando odémarrer Belvi makasi bongo? Na kamwe na bi Belvi asali Gimboma nini? Donc ofomona kaka ke Gimboma aza ne famille libota révolté. Po kocomprendre bato mosusu bazoyina Belvi, nabenga Belvi, Belvi ayambaka telefone te, ayini, akomi ya bakuku, mais aza famille libota. Bato mosusu nabengaka Belvi, mwana asalaka crise, bale atindelanga mbongo. Yo Belvi abotaka yo, abotaka na yo mwana wana. Nayebisi yo, servitude oyo wapi? Punda na bango. Punda na bango. Donc nayebi soko non, bazoyina Belvi. So otuni ye, oyina Belvi, oyinela Belvi nini? Yango naye kokota boye, otanga ekombo ya Nana Ketchup. Nana Ketchup atikala koloba ata mokolo moko te ke naza Abakuku. Babakuku bosilama, boyoka soni. Mais kotala bango ntango bazoloba ke mama Nana Ketchup aza Abakuku, mais komona bango baza na bato mibale mobima oyo bavandaka, baza mieux placé, batraitaka mobali ya mama Nana Ketchup pédé, fingaka ye mpo balobelaka papa na biso Hervé. Sikoyo mama Nana atalaka biloko wana. Sikoyo tala na sikoyo bino, mama Nana oyo boyeba ke mwasi angana ya Fally aza Bakuku, entre te na kati na bino bowana bato bafingelake mobali na ye. Banda lelo boyeba yango boye: Bellevue aza moto ya balor mbongo, aza moto ya bajosé Nzita, aza moto ya bamajabu Rafiki, aza na makambo ya bamiziki. Bolingo bokotie wana te. Na kati ya famille libota toza na bawarrior, toza na bagaulois, toza na baspiritas, toza na bawengeman, toza na bavillageois, toza na bafanatike nyonso ya miziki. Tala, babakuku, botika trouble. Bolingo botya, botika trouble. Na Sonia bato evolo. Sonia bake kokosa makambo. Sonia abengi manana, ayebisi manana boye. Tala niveau ya bana basi, bokomi na ba 34 ans, olobi oluka ata elongi ya Nzambe, Nzambe akopesa bino ata mobali, mais bozwa kovanda kaka bakombo ya baninga na bino basi bakoma bato ya mbongo. Est ce que eza en sens? Nana Ketchup, mami atikali koloba na TV te ke naza Bakuku. Soki akolinga bango nyonso te, soki akolinga bango te, nalobi boye, soki akolinga bango nyonso, soki akolinga olinga bango nyonso, Sila Bisalo aza ndeko na ye, Peshanga aza ndeko na ye, Belvi aza ndeko na ye. Botika kokota makambo wana. Et puis na soki otali, eza na ba gauloise ebele baza na kati ya babakuku nde moto bazoprovoquer makambo wana, tel ke babolokoko alobelaka Ferre, alingaka makambo ya Ferre, aya nango na théâtre. S'il vous plaît, naolaka bozala na groupe WhatsApp ya président ya babakuku, bovandela likambo wana. Bolokoko aza gauloise, Miss Lolo aza gauloise, Bogard de la presse aza abakuk, mpo kaka Sila abinaki nzembo ya Ferre na film, akomi semba moko abakuk, ape akomi abakuk, Sila mpe akomi gauloise selon bango. Tala sikoyo, Bogard de la presse ozokoma Sila lukanga na privé. Omoni, tala niveau, tala niveau, tala niveau, tala niveau. Est ce que Bogard okoyebisa Sila luke na privé? Sikoyo aretira yango mbango. Esopie, mais tomonaki yango déjà. Trouble wana ya musique, bokotisa yango na théâtre te. Belvi alingi biloko wana te. Soki ndeko na biso Sila andimi nde biloko wana wana, ye eza opinion na ye. Botika, botika. Belvi aza moto ya balor mbongo, moto ya bamai kalambai, mais baFally na Ferre baza bandeko ne, baza bacongolais. Tolobi te kavandaka na lola na ntongo, alamukaka, akitaka na biso, ayokaka miziki na bango, mais aza moto ya mutu te. S'il vous plaît, bawarrior oyo bozali bafamille libota, bosilama. Bawarrior oyo bozali mpe bagolo mpe bozali famille libota, bosilama. Totika kokota trouble na bandeko na biso ya théâtre. Cinéma na musique eza eloko moko te, eza deux choses différents. Donc makambo bazoyesa bino yakenda na Ketchup, alobiki aza nani, nani, abakuk, c'est archi faux. Lukuta, lukuta, luvunu. Batika kokosa biloko wana, eza bien te. Toujours kaka bango to balukaka makambo wana. Dernièrement basala video mo boye, sœur na biso Sila babina nde nzembo mosusu, bake kotya nani na Ketchup babina nde nzembo mosusu, bake kotya o alobi alingaka mingi bathéâtre Sila, alingaka ne Sila. Mpo na nini? Est ye vraiment te azwa temps na ye vraiment, fanda azwa alobake nga nde naza boye. Et puis komona nde bazotraiter Peshanga ke non, Peshanga ndenge aza bongo, Fally avutaka, Fally akitaki bilamba. Komona bango ndenge bazolinga batraiter Peshanga ntina niveau wana, o mama Nana, fongola misu, telemela Peshanga pembeni ya mobali na yo. Omoni basi oyo balekisa lekisa bango na motalaka, bakomaka koraisonner baninga nyonso bongo. Omona ye bamati, batalisa ye plafond trop na bamusicien, ye mpe akoma otakise baninga ye, bango mpe baza bongo. Moko moko na bango kuna babengani kuna mpa bagolo bakoma makombo. Transparent, tala niveau. Sikoyo yebisa ngai, lelo Fally oyo bobengaka soi-disant azalaka motu, azalaka mobali te, omona baso akomi mobali ya Ursule ndenge omona baso abimi na Grâce te mondenge te. Bochange langage te, botika Fally kaka nde botika ye wana. Botraiter mpe biro na ye, biro bolobaka biro bapede, botika bango bazala bongo. Nalingi moto achange te. Ebongo tala mobali lokola Fally, nayebi so ya mobali lokola Fally akokelela mwasi. Yobi babutu boni basi basengaka Fally. Fally akabeli ata butu moko. Mwasi mosusu azoba ke papa apesanga butu soki mpe nazwi mwana etali yo te etali nga moko nabokola mwana. Po azalaka na komba Fally na ville. Vraiment. Eh mana mana no oza na morceau dire. Te aza na morceau dire te. Eh Fally akabola butu te na basi ya basenzi te. Oh, eza musicien aza eza na musicien aza aza discipliné na mboko lokola Fally te. So so olingi nalakisa yo. Tangela musicien na Congo asala succès 18 ans. Aza te. Tangela ngai de Wendo ti héritier na gospel. Po mikolo tokoma osukisa bongo. De Wendo ti héritier na gospel. Po héritier pa koti gospel. Yebisa nga sikoyo nani asala 18 ans de succès. Faut ozala discipliné, il faut ozala organisé, faut tia ba discipline moko. Oza fallait tia a maintenir succès wana jusqu'à présent. Kotosa, kotosa maye oyo Nzambe alobi. Kotosa pe mwasi na yo. Eh, zala na mwasi na yo oyo public eyeba ye. So bato balobaka yango Nana Ketchup akenda ba concert ya Fally, mais oui Fally aza sire na ye. Soki omoni musicien azobangela mwasi na ye meme concert na ye, seke amiyebi. Kobombaka bombaka mwasi, mama ni ye wana bima, azwa mopepe, osuka suka na balcon, ye wana bima, mama liye atamboli, mama liye abwaki bassin. Musicien faut tika mwasi no azala libre. Nana Ketchup Fally aza sire na ye. Nana Fally pe aza eh, nani? Neti Mampata Werra voilà. sire na ye. Voilà. Yebisa nga sikoyo. Gigi Kiyenga Adolphe azaka sire. Azaka sire na ye. So omoni mobali aza tala banda lelo so omoni ministre akangaka mwasi ne na ndako kobombaka bombaka ye ba foulard mm. yebaka aye moko mama na tireur d'élite un bon neuf négligé au match oh, très mordant ba danseuse bambanda na ye mm. nana question bakaka meme ba répétition omona danseuse adongola nana question bameka na libagere na pointe mais toyoka na baorchestre danseuse azofinga mwasi ya ndako tomona yango seza bawenge danseuse moko azobake okanisaki na oya poto te na ye poto mm. aloba na mama présidente mm. Mais pas Fally, Fally lelo alongola biloko wana, mwasi ya palais aza moto ya kotosa. Yango moi nalobaka na mibali senga Nzambe apesa yo nana ketchup na vie. Mibali faut kosenga mwasi apesa nga mpe nakoma kosenga Nzambe apesa nga nana ketchup na vie. Oyo na ntango ya pasi akozwa liputa ne apangusi ngai motoki. Mais oui, eh, yo mpe zwa Fally Ipupa no bobanda nde na pasi. Fally Ipupa na ngai Nzambe mpo ya ye. Oh. Ata ba sœur na biso bazolobela sœur na biso sila po bazwa ba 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 Fally Ipupa na bango ya vie. Ba Zuma pe bazwa ba ba Nana Ketchup na bango ya vie. Mais oui, to s'embrouiller pamba pour rien. Bazwi Nana Ketchup ebongo mama na banani? Ah, eza pasi yaya. Omoni botika biloko wana bobimisa Bellevue na makambo wana aza moto ya ba L'or Mbongo na bandeli aza moto ya ba Jose Nzita Majabu Rafiki botika kokotisa makambo ya musique ya Ferre na Fally. En tout cas, botika, ça n'a rien à voir. Aza kutu tala makambo wana, botika biloko wana. Et puis Nana Ketchup atikala koloba te kaza baku. Yango biloko bokomi mama we. Omoni molimo ba boloko ko bana ngona ba golois kuna yango bakomi mama ngona na théâtre. Mama bako wele ko welisa. Asali video yango wa. Oyo alobi kaza baku. Eza te. Eza te bango nyonso ba bandeko na ye. Oui, bakoza bandeko ne mais mpo ngai nayebi na, na, ya kobeta lisolo te namona Nana Ketchup na Peshanga. Te nalobi boye pe te na pire esprit. Ntango Fally azali grand frère ya Ursule. Nana carrément ozala na ye. Azala bango na relation na na Ursule. Donc souci na bino bon Fally bon te ça va tobenga Fally comme ça apesa pe leader na bino 5 ans. Mpo na omona makambo ya 5 ans nani moto eswa. Yo moi na vie faut ozala na camarade oyo azua. Yaya oyo azua na vie. Mais oui, Ursule aza na aza na yaya na azua millionnaire Fally Ipupa. Alakisi bato mokili ke ata boseki mutu na vie ata bosali boye ata bosali boye yeba ke na vie mutu aconsideraka mutu. Bato faut ba comprendre Kinshasa ekoma mboka megaphone. Nga soki nazalaki gouverneur de la ville en tout cas pa Gentiny pena nayebi te. Po bolela likambo ya megaphone oyo. Donc ozomona lelo oyo bakomi kokota makambo bakombo ba Sonia vraiment kanda kaka ya 5 ans esila yango eh. esila yango mpe aa na kini te azongi te azongi nano te oh, ah, omoni si azali na kita ndenge azosabote visa 5 ans nyonso tona ezoswa bato Bato misusu soki bapesi bango ba 5 ans wana est ce que baza na bambongo ya banote na ale? Oza na ete totuni nde sikoyo est ce que oza na camarade oyo apesi yo 5 ans? Il faut ozala na camarade oyo apesi yo 5 ans. Eh. Yaya. Bana bango te. Tika camarade apesa 5 ans yaya. Fally asalaki nano la charité bien ordonnée commence par soi-même. De toute façon nga pe na mwana bandal te nga pa na biso eza cité des anciens combattants. Mpe na nga ju ya mapenge ye wana na poto. Ebi ju ya mapenge. So demo Fally abwakaka boye. Ah, Mpe ya bandal. eh, eh, eh. Bato bayebi mpenza lisolo ya Fally nde abanda musique. Omonaki na aéroport te. Donc Fally arécompensé kaka te kepa no na poto. Mais tout au poto biso président azozwa siko bayaya beni. Bayaya beni. Basere ndoko bateka ndoko na bako. Ete président Fally aza motema malamu. Nayebi so Stade de France Fally akomema nde nayebi so akomema Kinshasa komema kuna. Leki na yo. Akomema nde Kinshasa. Te ye problème na ezaka nini abi bokende kovivre bokende kovivre ba événement azosala. Leki Stade de France. Na passeport ngai. Président na passeport. Bakosalela émission kuna bato bakoloba. Basekanga nasengi. Nasengi mpe Fally na biso. Nayebisi. Bana kiti te na président Fally na biso pede. Moko moko te. Siko ntango bamonanga bapenga so visa. Eza pasi vraiment. Ah, ok, voilà, tobandaka tokoma vraiment na suka koko ba warrior, moi quelques dédicaces na yo. D'abord mot de la fin pour l'émission. Non, mot de la fin. Quelques dédicaces. En tout cas, nangi nayebisa ba warrior nyonso awa nazolobela nanu eloko balobi théâtre. Nalonga kuna bandela on abi nazaka warrior, poko ba warrior, mais na théâtre nalobela Bellevue. Mais na kati ya Bellevue, aza na ba Gaulois, aza na ba warrior, aza na ba spiritas, aza na ba villageois, aza na ba wengemen, aza na ba ngando ya Didier Lacoste. Aza na ba nani susu, ba cultivé ya pe na biso wazeko. Donc aza na ba mupe, aza bato ebele. Siko totika guerre ya musique, totika ngo tokende ngo na théâtre. S'il vous plaît babaku, nayebi na nga, nga na comprendre que so oke na Bible babaku bazala bato mabe. Eza foti ya kombo bapesa bino babaku. Bolingi trouble. Donc botika trouble na botika mwasa bato Fally. Soki bozolinga bokota na makambo ya bofingisa mwasa Fally na ndenge ya théâtre, en tout cas esimba te. Ya mibale na ye koloba boye. Tendresse émission suka na sali kotanga kombo na nga te pardon. Nga naza na nga na succès te. Nga kama bino balobaki Sonia Evioloko na succès te. Mais bazotia ye na miniature. Moto na succès te batiaki na miniature. Moto na succès te otanga kombo na TV ata yo moko. Nga nga atala obi mona atala Jerry batine nga vidéo mwana mwa finga na tali bona. Il pèse pas. Oh plaisir te na olobele te. Natali bona bi bon. Oyo ça va gros baleine. Ça va. Tant alobi bongo bato pe bakoyoka ye po aza gros baleine. Allez, Mika Malunzi, tia caméra. Mais soki oza nyangala kate oza matiti bitumba banzoko. Na yo répondre ona nini? Mais oui. Donc tendresse pardon silama kotanga komona te na bona na komona. Droit de terre komona nga. Et puis na ape yaya te toi génération mo ba 1979 na 78. Okomisa ya makasi te pardon. Na bota pe retard mwana na 18 a soki na 23 ans. Eh, yo za mwana mwasi oape okomi kuna etia mko kozwa koko. Bana oyo soki de bana bayebani te. Epa na ye. Yaya. Moni ya tozaka bato ya pona kanaki na ya mabe ya meto ya bato na silami. Nayebi yo bien yaya. Moi makambo oloba wana, mais c'est Google otuna, je vois tous les miniatures sont gérées. Tika na pekisi yo pena. Na ya na babilo mosusu ekabola na famille. Donc silama kotanga kombo na ngai. Donc merci beaucoup na maman Mamicho depuis Monaco, sponsor officiel à Jerry Cobetox. Azaka warrior, azaka pe famille libota. Maman Mamicho na Monaco. Merci beaucoup na Gigi Katema depuis Arabie Saoudite, je te salue. Merci beaucoup na Esther depuis Égypte. T'appelles Gérard Talama. Depuis Égypte, en tout cas Esther, maman Esther. Maman maman Esther, koyo lingaka pena maman Nzambe. Bambote no ebele. Merci beaucoup na nani lisusu. Atika na boka bato na biso ya F victime. Merci beaucoup na basapata Fally, merci beaucoup na Fally Ipupa. Azobeta parmi ba organi, aza parmi ba artistes oyo ba sélectionné na ouverture à Cannes. Donc aza wana, donc akobeta déjà les 12 à partir à je crois bien 19h. Aza wana kobeta ba Dadju baza wana omoni mama mama belle voix kuna eza te makambo eza kuna eza makambo ba musique oyo etekama makasi ba Dadju baza wana ba Gaz Mawete baza wana Cannes eza na Côte d'Ivoire na yesaka bino chaque fois Côte d'Ivoire eza deuxième province ya ba Fally endaka ba Fally preuve ane bomoni Fally atongi mama na villa bomoni yango wana donc bato ebele batiaki te mais presse ya Côte d'Ivoire na tongo elobeli yango mpo batali ba Congolais bozoba eza ndako ne te maman presse ya Côte d'Ivoire elobi vidéo eza na kopesa migra maluzi. Donc Fally na yebisaka bino katonga bandako ya point noir de esili mami ya sisi ya kotonga yango. Donc Fally aza so makambo te toke Côte d'Ivoire tokela na ba hôtel te azili na yera ba musée tokela na résidence. Yesu alobaki bosala minene koleka ngai. Fally akosala minene koleka JB, koleka Werra, koleka okoyoka te. C'est ça Fally. Donc merci beaucoup na Soule Kauka Pazuzu, tozosepela kaka kala te, tozosepela honorable, tozosepela kaka Pazuzu. Donc et puis toza na deux honorable fiston Koloke Zapatero. Donc ye mpe kala mingi te tozosepela. Tozala direct, tozala direct jour bazo programmer. Donc tozala direct, donc na ye victime tokomi na deux honorables. Yango moni nayebisi ba musiciens 2024 bolongola entourage bamela diamba pembeni na bino. Bakosa bino bosala makambo ya danger te. Fally aza na bato ya mayele, abakisi deuxième manager partie anglophone, yango amemi ye États-Unis, yango amemi ye kala mingi te azobeta ba featuring ya minene bato ebele baboyaki, azobakisa yango lisusu. Donc merci beaucoup na président Bosco Kanunga, ye azalaka na ye au milieu du village. Merci beaucoup na assistance, merci beaucoup na Jancy Mabana, Jancy Mabana osiliki to nini? Merci beaucoup à mon ami camarade na ngai, omoni Migra Malunzi, soki ake poto bana mpe bako déclarer nga mpo ngai naye tosali 25 ans, ki camarade ya 25 ans ayebisanga donc mwana mpe ako déclarer amen papa Jerry. Ezalaka bongo. Donc bino mpe ntango bokoma kuna amen mama Bianca. Ah, Nzambe fami oyo eh. 5 ans oyo. Eh, Voilà. oyo ezobundisa eh. Voilà, merci beaucoup na Cyprien Anjolo, merci beaucoup na maman Jeannette Mompeti, maman Mimi Chikeva, en tout cas na sepelaki na Mille check, Mille check, na la sepelaki main de na check, ndenge check. otiaki bato nyonso na se parce que so basakani yo oyebi. Donc merci beaucoup na maman Jeannette Mompeti, maman Bokilo, maman na Irène Mompeti, faire gagner la merveille. Ya Meje, maman na Nana Ketchup. Ya Meje, maman na Nana Ketchup. Merci ndenge obotela biso. Nana Nana. Ketchup. Voilà, merci beaucoup na vie na nga Prince Tukuzu noir mais beau, ozobenga te. Donc bambote ebele na Tina Mangaya, Feza RDC, Nora Kolo, Nora Kolo, Tina Ipupa honorable. Ah, yele kino yeye. Tina Ipupa Kino yeye, honorable. ya Tina. Po tobakisaka honorable. Honorable Tina Ipupa, moto atikela Fally Ipupa libele. Vraiment. Et puis camarade ya Fally ya mobondo na sukisi na ye, l'ami de King, Alain Poupa. Donc camarade ya Fally Ipupa, Alain Poupa, je te salue Ngape vraiment. ninga so, Alain Nzambe, eh. Eh, waya na nga quartier. Eh, Waya, waya na nga quartier, ya Alain Nzambe na peso ba mbote ebele. Obiso na oki, so na oki ka partout wana, elo epekisa na ka loka côté. Alain Nzambe, eh, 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 eh. Bisambo, eh, eh, c'est obi po. Voilà, merci beaucoup, hein, Babi, comment vous faisiez mêler, mais vous n'avez pas tout ce que vous avez dit. Vraiment, ya kobwaka eza te. Oh, toze ebele, na kobwaka nani atika nani. Merci à toi, Dongo Lesa Nzamba Versace. Odette Lesa Maman Alesiri. Nadine Kialuta, Babi Mifi Lesa Motema ya Papi. Irène Kialuta Motema Richard. Merci à toi, Karine Zanga. Agence César Moko Adage Banzadi. Turquie, Luanda, Luanda, Turquie. Turquie, Paris, et pas Wapi Rose Mengaza, Patricia Branco. Merci à toi, le roi célèbre Christian Ngoma. Vraiment, merci beaucoup. Na papa Migra, oyo azalaki derrière caméra. Et puis merci na bandeko nyonso oyo toza na bango awa, surtout de Gaulois, na bandeko tout, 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 vraiment, nalingi bino bino bino. Tokutani à la prochaine occasion. Bye bye. Bye bye.